Salut à tout le monde. Suivez l'une des rares interviews de Luambo Makiadi de Franco, réalisée avec Mama Kanzaku et Mama Pemba. Dans cette interview, Luambo Makiadi nous explique son enfance, sa jeunesse, les débuts de sa carrière musicale et les débuts de l'orchestre OK Jazz. Merci à Clément Osinonde pour les archives. Suivez maintenant cette interview ensemble. Avec Matolokani ukusula na bana bayo soko bakuli. Soko bakuli ukusula nini ata yo mko mama luko juwa miwana. Mwoye baka baye bazali kupeta mandanda tope bayembi mabiso. Natango ukuma mkolo bana bayo ubali kusula bango mte masulu. Ona nobeli bino boye baka yelo tuzali na mbeti mandanda pe mwoyembi mwonele lombo makiani. Niso paso lukwa tuzwa miwa tukume na kie. Tosoro laki na ye, mpe ayano laki na bituna vebiso, na ndenge kani abandaka mosala mwa ye, mwa miziki. Mama, na ningina tuna yo mama pemba, yo mutokendeki nandako na ye. Yuna ye batu busolo laki, mutuna kie mituna kani, azuli se laki yanubuni. Eza laki, mituna ebele. Mituna ebele mama, pe ayano laki na maso, Nandenge ikuki. Toko mekana nukuyuka, nandenge ilikaki. Kwa hizu babolingo lelo, tuote kututa libakuli lamu, ya bukutani na mubeki linda na monene pe, muyembi oyu atenda sango na monongo mugimba. Na kombo ya Luambo Makiadi, Luambo lukangalwa chopene, tope na kombo ya lipumbu Franco. Luambo, pesa nani bayoki babiso mbote, Nandingu ya yopo mingi bakondibateke ezali sola yo Luambo mutu komeli biso na moya lelo pe tuko tala ni. Bande kwa bolingo ntala ni yo kama mauti goloba na zito pesa bino mbote mingi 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 pe matondi mingi okate banda kwa bino. Ezala ki wana penza solo Luambo to komeli na moyo wa lelo tuko tala ye. Pote ako ka kubisa biso makanisi mayimaso ni solo eko ba pe elingi ekoma. Luambo obotami wapi? Ngai na botami na sonabata. Elinko na na region ya Bazai. Na region ya Bazai. Mobukani. Na botami le 6 juillet 1938. Le 6 juillet 1938 bana mingi bazalaka na no bolenge na leru wana. Baipe babotamaka bayokaka tangu wana moko oyo akoningisa mboka asili kubotama. Oyebi solo Luambo okoli na kisasa, osali bitelo na kisasa, osali misala makamo maso sena kisasa. Kasi ozali tata ya bana boni. Tangu na kwa kumbe talo ya bana bako musuda okamwa. Ne bakamwa te pamba te, musala usi banga na bolenge. Tangu na bani musala muziki, ya solo bolenge zaki pembeni pembeni. Na lingoyo, na lingoyo, na lingoyo. Bolingo na zaki kulinga, Eza kwa kutu kisanga mabaku, taa mususu, naringi misatu mba moko, misatu bazize. Naringi mine mbala moko, mine bazize. Halo, babotaka, kubota babotaki. Tango mpe na zaku, talabana mingi teme, tango na kuri na mwini kina kumi responsable, na kamati ya ngabana na sangisi estika mbo bakumi zumi na sambo. Bandeko, Luambo azali na bana zumi na sambo. Ezali likamonene kompani mobimba. Azali mde na mukumba moye, mzambe akosalisa yepote, akolisa bana bana. Na bolenge bwayo uzalaka na mumeseni ya kumeka kubeta lindanda, iyo na baninga. Obandi musala ya miziki, mubukani. Na bandi musala ya miziki, sote ubito tala binta unazana klas na 1948. Na 1948, na bandi musala ya miziki na ndenge nini. Na tango wana bakuruki mabiso, Bagay ko peta miziki sotu na kombo ya kabasele. Oyo asi atika biso akende. Iye azraki ko peta harmonika. Matango waza ko peta harmonika, ngayi na muna yiko, nami ya
Omo kinegelo ya mbalobi. Ayala kikuna na ngoma. Musala ya kukuna kutika kaba paraki. Na paraki. Eke na kamikili. Eke na kamikili msusu. Ni manabayendi, ye akenda kukota na ridusu. Ami kakalindani. Te, mkumusuba hiku utapane na ye uduro. Kwa uta kusikwa ya mbaka mwe. Ndiyo kwa hivyo ya lakawa wema kakobeta lindanda ya. Wee makate. Je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de Angulu mami na ngulu mangulu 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 m
bongo de wayo ayeko kotisa yepenza na yatala ndombele yango na ndenge atineki kontra pona kolenge de faranga kasi bongo ile kaki ninga bota ni makolobi mokola libuye mokunguza bibi kwa bango kufalinga asu bongo ya ndenge wana tala lobi nga kuna na tala tako tala ndenge kasi mbala moko pe mukande ko ya suna kotisa ya ibaki kina mukanda ke kozita mwa kala soko ba moni mukande yeli yosili wana mwana mobali kukenda soda mamani akatane de kulia mwana nangake ye mwana nangake kafeza kende mukanda pona musala ya sudati ina kende kwa kendo kubanda musala basepela ke bangu bangu mama kazaku koba uke kukuku na kukoba lukola sikoto uko landa bana mwote bana la mwote bana la mwote yeki sosete sosete wana na banzi na kukiko ye babango mwukola tango wana na utantisite ya lakate basusu basilaka kukufa basusu bazana vomoe mama mokozi ya ligova wana ya laka baka kubenge viki nzuri koka nano mama lelo ya lindzuri ilunga viki nzuri ye mwilunga mama ya ligoso o ya tamu taka mutu kana kata kisata ye wana mama ya ligoso zo permide kondwe na kata kisata na kata kisata ye wana penza njoli ilunga bo yende mama mokozi ya labana la mutu bo toki ya mwote ya mitata mkondi mkanga ipoto mandu lalo banzo kwa mwote kukanga mkanga piusi niende tata mkondi ya mwote na tango wane ya laka mama mkondi azali tata mkondi azali mkondi la bana basi ya tazomi na ringomba katibuza kaka na mubali mwote umi balezi mkanta bana ya reyu ndi dugu venga bana reyu bana ringomba mbolo musika makiru ni mazi mama bana ya franko mbolonga ni nai mbolonga ni nai bopeli ye nilo ya napotu wa mwezi na kumbu ya bopeli marijuzi ye nilo ya libu mpeli ilunga mbotula nganzo wa mataso mbotula nganzo wa mataso ya biso ya biso ba wala lutulezeni yepe akari mwana na yepe mwana ya sifosho la mwote toke longo mwaka Ubalu baka tesi tesi muyaka komo ni longu muyaka tesi jani komo ni mbunga mamo yedi na kumbu ya peti jani oyo mususo yo ekila jani ya alisu na mbumo ite ya kika kufa mbumo kasa emili emili na hivi komo ni ya utanjisitete kasi na hivi kaka mukasa meto eba kiena mukasa emili lelo yutubenge kaka mukasa na lendo bako mwako kubenge ya Luisa yeah. Kumo ni lendo ya hii Luisa mebana la mwani mwako kubenge kaka ya Luisa madu ya sangu ayoka na kamwa mingi ae adibike ozalipe wangaiteri madu ya yewana madu ya sangu ewu ewu Sabina Abuja ya kila kutoko zonisa mwini mpaya kande kumo na ye Sabina Titula na wansi wa mzimu ya kwa Titula Titula Sabina Sabina Titula hiyo wana arresi unabumu sangu falso maalaka beko yembe la banda hey. Banda la mode ya sangu kapinga mkuse ya alake mkuse kwa ya oyu ya na bango ya Luisa niki makumu kuba kupinga ye ya Luisa akana leki na yepe kumuna ye kapinga bo yepe aki kaka ulanaka bango na mwungu lukwa lakasaki makapinga mibale o wana ya Luisa ya aki mulai ye mungu oyo kapinga mari bako benga ye mari kapinga ya aki mkufi mungu bakabula ki kapinga ya mulai na kapinga ya mkufi niwa bo hile bo na bako benge mari hile bu ama na mbandaka awa na mari kisangani mari kisangani ngae mari soto ebe bavanda kanada kuna ngae nivali kena bino mbobe bako ya bako benga ngae wana mari ya kisangani po kumune baiba kite kumune ya za mari mboyo mboyo mbongo mabinga kaya kisangani mwana kisangani kwa uta kina kisangani ya so wana bakati mkuse mari ya kisangani mwota suki seza ina ni yebe za suna bomoite asili kukufa asili kukufa o wala zizi baraki zongi na mutuba baraki zongi na mutuba ngomba lisanga ya ba mama ba yoka naka ba zalaka bo bandiku bo kwa lata ya degi wana soba salise na kongoba mama nangaye na kuis na kongoba ya patalo ya patalo ya jibi na zesi luka tuni ya botesi ya maputa ya maputa ya baraka wana ba pendi besi soko mkoyo balata ka baromu mutu na mutu na kuleru na hii wale balabite Maria Kisangani ya lataka ver blanc tona liki ya ver alandakiri ya pende bongo ba nani ba ako sala deployement amida
Tango kaka bana mide ba kopi na yali. Kalika la tamide ya kakiku la kata kongo bali. Kwa mtu kakime kiti do dele. Bongo lo kola lata ki veru plan. Nyo tala pata. Kwa bete la mapoka kena veru plan. Miso kata veru plan. Ale bata zoni zoni zife bata bilima waki. Ope lata ki veru plan. Ale bata ya veru ya fe bati. Mezaka li kambu kukwana na kongo bali. Amida hiko lata be veru plan. Ndenge kitangani ya ganyasa mkolo wana. Nena nani. Kaka hiyo. Solo. Bana la mwode wei mazaraka. Nisangaya ya mama mama yoka naka. Na mutema moko. Na bubuto. Na bundiku. Mazaraka. Moko bo kulutu upe muyembi mwoneni. Mwoneni banaka na buwane ndenge kama. Buwane to hibana na kati ya lo ningisa. Na istiri ya papa Dimitri. Ya zaka kulutu na biso. Yen muyembi mwoneni na tangu wana. Alo. Buwane pe tangu amuna kike. Na zaika mwana moka. Nengu lwa mpasa mwana kangai. Akamati ngai. Na rossignol a dit que c'est bien. Donc, comme il faut, au salam, au salam, et si la moukona est. Salam, au kiri, tina bumba. Donc, comme il y a bumba, tu veux que je sois pas né à voiture, que je me sois en masse, tina, mbandaka, mbandaka, tina, et ça. Bon, on va voir que la tête, mon kéné, qu'on n'a pas la voiture, vous avez dit, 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 vous avez na mbanaka ba bumisi voiture siri toke pi na voiture na disala moke toke na disala ngomba disala ngomba kama nje ati na bumba toke na bumba ni toke sala kati jana na biso ana toke na kubeta muziki kubeta muziki na bumba Zambo otango ena uzalaka na mibiboni komite na bumba usiki kisasa kisasa zali bumba musika melal tango wana uzana mibiboni Osoka mudauti kotanga banda na bota mina 38 na 54 aibika ngula bona zakina una tango wa kufuta na lapino tango wana boza kosala moto sa kosala poanzo apeli futa me bazai kufuta bino ndenge nini me na tango wana elenga muziki ezaki elengia kosaka na te toza kobeta tango musoba invitation musoka apo na sani ya loso batundi bisi sani ya loso muni sani bashola kabana wana batundi si loso na pondu na madeso Tole siri atanto kupeta wa toyebite tuki mbongo zali. Moto watangu ya vio sali aloso kande nani. Mara moto pete kepa ya mame lali. Na kansa za ujoka ngai. Alungola ka pili. Toki kuna kupeta ukuta naki. Mame ya tukuta naki orkestra watam. Tukuta naki na Jimmy. Tukuta naki nape na pufre kabaseli. Alo. Na lera makambu ya mbongo zali te. Abina binu kaka bo milima sanga bole na binu esiri yaka lokwa li liyo to. Ni kwa liyo to. Bole esiri bo palanga ni. Palanga ni kana. Lobi na tongo obandiri su. Obandiri su kana ngewa na. Ndeko kulia ya malamu kaka na ndako ipai tatano na mmana yu baboti yo. Tango nini ozaki likanisi ya kosala edisyo ya yo moko penza pempo na nini. Eh, tango nazwi makanisi ya kosala edisyo ya ngamu moko ezaki na mitando zwi independence. Tant que j'ai indépendance, ma charismatine dit que, ah, mindore peut baser que l'on a besoin, mindore mon appelé l'été, tout le monde attend mon citoyen Bomboko, Azali, ministre des Affaires étrangères. Comme on peut attendre mon Azako Lingabiso Mingi, Nalbite Azako, et le local Lingabiso, tout le monde a eu, tout le monde a eu contrat, Bomboko a bien dit si, papa Dimitri dit dans le bureau, n'a eu. Abinete, contrôle au salaire et mal à monter. Tala, contrôle au salaire, il y a 10 ans à Banoyo, on se fout à Bango, 25 centimes par disque. À partir on a des contrats, on a un cadre de la coopération et Koufaka. À partir on a eu que ça là, édition à Bissé de Bosso et Panzamakita. Et Panzamakita, tout ça, il y a un mot, na l'automne, il y a un citoyen Tanza. Au bazar, on a un Toma, Yende, à Ebene, Mindere, Moussous, na Longue, à Tizé, qui est un peu plus grand, à Bango, au salaire, édition et Panzamakita. Olongi ni tuta nini lakini kutano ya mwenene oyu ya kusukula bana wana. Soko batondi siloso. Kondwe pai madesu, mwa nyama, soso, aliboli ya kaka. Bale batondi bamerimu akoko makalanga ni kampesi. Mikamu sute wana ya karamindondo wa uke za nakati. Ya mwana bolingo ya zembe za kama kati. Bondo mwana ya laka mingelele gomi mbongo. Kaka ikosi atengeli te upeza mbongo hivi. Mbongo hivi. Boto yu kaka. Na lisanga ya uke jazi mbandaka na panani. Nari sanga yuko zao tangu tu zai kusana runingi sa tu zepanda kingai, rosinion, esu, tandi, lièvre, la monta, na kanzi uzaki motoba, motoba vizi. Bila motoba kama. Bisha motoba seri, bisha ba zairwa na ba kongole. Tangu tu bandi sanga wana, muki musanga kama sanga kwa monene, timbala moko tolui bon.
ngana beta kitana tika nango yimba tuluka muhimu sisi ya mwana vika vigilo ngumba zego sana na edition sefa awili na edition sefa ayiko kota siko na loningisa kosala vika bani na loningisa abali kosala banze monaye wabisu kato mwaneki na viki ke malamu tuza la edisanga moko ayimba kapena babari pato zako peta na Kasien na Twist na Air France na Congo Bar na Mbumelengi. Bon Vicky, n'attends pas que nous ayons mis parce que au moins Kalaka aille pas n'embarrer mon coïn bas au casson. Bas au casson, les po aille pas parce que mon agaie bouille. Alors Baninga n'aille pas Kalaka. Ah, yom Vicky Kalaka mon ne bon musa pour nous fournir mon économie sur bas du coïn bas car coïn bas car Vicky a seul au bas tika mouketo. C'est toi encourager et Vicky aille condima pour ça na biso na coïn bas na casier. Si comme il y a des coups, il y a des coups qui sont stoppés pour diriger les coups de Tangwana. Tangwana, il y a des coups qui sont stoppés. Il y a des coups qui sont stoppés. Alors, il y a des coups qui sont stoppés. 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 Tokomagina mui oyo bini mumunaike tokomagina makasa. Okomi chef d'orchestre, bambo kukonza ezali likambo nene. Na kati ya mboka, ozali mokonzi ezali pasi. Mikakatano kani ozwaka na misalami ya yo ya miziki. Okukonza ezali likambo nene. Soki na bino bino mikakatano na kanisi toko sala 2-3 jours. Me nazwaki mikakatano ebele. Ba musicien to longwa, ba musicien to zunga. Monsieur le Président, vous savez, c'est un mumba, monsieur les alités, et Karatano Pena Zoki à Ming. Mais, na ma casse n'angai, na moto ma casse n'angapona moussa n'angai, plus n'a rubi que bon. Tatana maman, basse ma casse pour ma salle à Kélas, na bouille Kélas, pour la moussa et musique. Mais, n'attigation moussa et musique, n'a pas l'obani, na moto ma casse n'a pas salle ma casse n'yon sauté, na bundi, na bundi, na bundi, na bundi, na n'y a pas qu'il n'y a bazonga bakende bazonga bakende bazonga ki malamona bité malibo zonga sote hein ngana sale loka una ndenge na ngai bité na sale loka una ndenge na ngati leloyo na zai na ngai nie mbulu moko muzakazu ngombo na banzembo na yo bini saka bana ya Afrika mpe Europa mingi na malinga ya rumba bolero tango calypso cha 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 bongo na bongo. Kasi ozoki makanisi ya kubimisa malinga oyo tubengaka na tango wana ya karakara. Ndenge kani? Pe yo ozwaka malinga wana ya karakara wapi pai? Tango Maître Toro azaki kosalisa ba competition na Parc de Pop. Maître Toro azaki inventeur munene ya ba danse parce que moko azaki grand danseur na kati ya Kisasa. Alors c'est à partir ya wana nde na maloba na ebimeli ya ba miss nde to yako zwa danse ya karakara parce que na miss atambola malembe ya bukaka bukaka baluka epane pane a partir ya wana Maître Toro yako misa nze dikambwana ya danse karakara ko karakara ya liso ko baluko tali moninga osalu kwa mafasi. Merci à vous d'avoir écouté cette interview de Luambo Makiadi du début jusqu'à la fin. C'est une exclusivité de la chaîne Messe La Rumba. Merci aussi à Clément aussi Nondé. Je vous dis bye bye et on se retrouve à la prochaine occasion. Merci.